problème na yezani. Auti musika. Natambola te. Otambola te. Awati boe tina. Nani ayena mamoye? Aye naye. Problème na yezani. Bon, ya ti kala na xanga ni ngana zalia. Abimi I can the prayer kuna sika zalaki akwe na paralyze na makolo. Paralyze na makolo. Sangani kuna. So akomi awa dengeni. La tindela ke mbongo aye na avion. Okangolami. Na kombo na Yesu. Okay, tambola meno. Tambola passe zali suste. Passe zali suste. Tambola. Tambola, tambola. Awuti musika. Ration. Et si la lelo. Expiration. Et souka lelo. Pa mi bali mon koba ya kosuka. Yes. Expiration au nom de Jésus. Souka na yango lelo na kombo na Yesu. Expiration au nom de Jésus. Souka na yango na kombo na Yesu. Ezala na kombo denge nini? Peu importe son nom. Na kote si expiration par la puissance du Saint-Esprit. Au nom de Jésus. Problème ya maman Oezani. Problème na Oezani. Aouti musika. Malade. Malade ya ni. Awachina ma. Boy. Esalini. Natambola te. Otambola kate. Awati boe tinas. So qu'est-ce qui s'est passé maintenant? Nani ayena maman? So qui ayena yaka? Okangolami na kombo na Yesu Masiya. Je suis délivré au nom de Jésus-Christ. Okangolami au nom de Jésus. Boyaki ensemble. Hein? Naye naye. Problème naye zani. Bon, ya ti kala na xanga ni ngana zalia. Abimi I can the prayer kuna sika zalaki akwe na paralyze na makolo. Paralyze na makolo. Xanga ni kuna. So akomi awa dengi. La tindela ke mbongo aye na avion. Regarde-moi. Yesu Masiya bikisiyo. Okangolami. Na kombo na Yesu. Ok, tambola meno. Tambola. Passe zali suste. Passe zali suste. Tambola. Tambola, tambola. Awuti musika. Awuti musika. Elle vient de loin. So mama. Azaki na problem ya makolo. Na ansh, na luketo. Est-ce que okobete la Yesu maboko makasi? Est-ce que tu peux acclamer Jésus? Mama, viens ici. Viens, viens encore. Oyebi mama wana. Oyebi ye. Azanani. Ya solo. Bete la Yesu maboko makasi. Siko ozo yo kapasi lisuste. Oyo yo kate. Est-ce que toko kiko célébrer le roi de gloire? Célébrons Jésus. Célébrons le roi de gloire. Okango la mi. Azo tala na wuti wa pitangwa la mkivyesi. Yesu Masiya bikisi au nom de Jésus. Jésus-Christ, Okangolami libela na libela. Tu es délivré pour toujours. Okangolami. Betela Yesu maboko makasi. Nani andimi ke yepe akangolami. Soki ondimi ganga amen ya nzoto munene. Amen.
Bete la Yesu maboko makasi.